Maboko na yo na mokongo nanga etindika ngai yambala oyo eza ilamba ya kembo tunika tata apesa boboto langa eza ilamba ya famille oyo mwasi ya Potifara longolanga ezalaki ya bango oyo misato ezalaki elamba ya prison yambala oyo nalati elamba ya pale oyo Yesu apesi ngai nani abotola yango ebongo ya pimeli ngai nani apesa ngai yango ngai na mitungisa te Yesu nde mopesi miso na ngai beta te nasaya Yesu ngai yo nakoma yo Yesu haleluya sikulanga Kilana yo mbongo eza motu ya kasi kondima nanga eleki mbongo yambala oyo eza elamba ya kembo miso oyo emesana komona eloko te na bomoi na ngai yambala sambo oyo ekomona eloko lipanda oyo ya moke bozomona ezuwa nonse mvula mbula ekonoka wakabe ya komona nga mosali na yo nakokufela na ila maltete shama nga mosali nakokufela na ila maltete yeso kino na mona babarbar babongola oui tolingi tokota na temi na biso te nzambe alinga lobela biso na pokwa lelo nde nauti koloba nga moko naza deja béni nga moko naza deja béni tant nzamba checkinga tem ona mutema checkinga nzamba checkinga tem ona mutema nazaki olala te nazaki olala tant nzamba checkinga tem oyo nga na bongisaki temi mususu me nzambe na lola alobi na nga nalingi olobela pa mwasi moko alela te mwasi nzamba lobi na nga nayebisa yo kolela te komana nu nzambe merci te loba na komela nga jad nzambe bana ja koloba na nzambe merci te bana ja koloba na nzambe merci est-ce que ça na mama moko akokoloba na nzambe merci te est-ce que na mama moko akokoloba na nzambe merci te mina biso na pokwa lelo ezali femme ne pleure pas. Femme, ne pleure pas. Jésus-Christ t'aime. Femme, ne pleure pas. Jésus-Christ t'aime. Moi si, kolelate. Yesu Masia, alingaka yo. Ou bien aloba mubali. Papa moko azola na biso na lina na life azoba ezaka makambo basi te biso nyonso na présence nzambe toza basi nzambe akozwa église na ye. Papa loba merci te papa comment déjà merci bana tiako koma merci pona pokwa lelo nzambe alinga pangusama misu ya mutu moko akosuka na kopangusama misu te peut-être baloba na yo je t'aime mais batona o baloba na yo je t'aime ba décevoir yo peut-être mutu moko aloba na pe je t'aime mais ozana trou moko na mutema na yo malgré je t'aime ona ba pesaka yo ma misu no ka resaka nini ekula katango nyonso mais na pokwa lelo nzamba linga pangusama misu a mwasi moko te nzamba linga pangusama misu ya papa moko nzamba linga pangusama misu ya papa moko nde na uti koloba nga na bongisaki temi mususu ta onake kolala j'ai senti dans mon esprit nzamba lobi na nga lobela t'aime mususu lobela femme ne pleure pas Jésus t'aime. Femme ne pleure pas Jésus t'aime. Te moi si kolela te Yesu Masia lingaka yo. Yesu Masia linga pangusama misu ya mama moko ya papa moko.
nga moko dia naza béni. Tozokota tozwa livre ya 1 Samuel 1 Samuel chapitre 1 verset 6 tina 13. 1 Samuel chapitre 1 6 tina 13. N'enseigne pas mwana nanga atanga na kombo na Yesu. Nayebi pe ke mama moko aza kuna azwi pe Bible na ye. Po eza liloba na Nzambe nde mutu epesaka biso esengo. Oui, tanga. J'ai la parole de Dieu. Amen. 1 Samuel chapitre 1 verset 6 à 13. Ah, Nzambe nalola merci. Sa rivale lui prodiguait les mortifications pour la porter à s'hériter de ceux que l'Éternel l'avait rendu stérile. Amen, amen. Et toutes les années, ils en étaient ainsi. Amen. Chaque fois qu'Anne montait à la maison de l'Éternel, Pénina la mortifiait de la même manière. Amen. Alors elle pleurait et elle ne mangeait point. Amen. Verset 8. Elkana, son mari, lui dit: Anne, pourquoi pleures-tu et ne manges-tu pas? Amen. Pourquoi ton cœur est-il attristé? Amen, amen. Est-ce que je ne vaux pas pour toi mieux que 10 fils? Anne se leva après que l'on eut mangé et bu à Silo. Amen, Seigneur. Le sacrificateur Élie était assis sur un siège, Amen. près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Amen. Et l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et versa des pleurs. Elle fit un vœu Amen, en Seigneur. disant: Amen. Éternel des armées, sois-tu daignes regarder l'affliction de ta servante. Amen. Si tu te souviens de moi et n'oublie point ta servante, Amen, amen. et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, Amen. je le consenserai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie. Amen. Et, Amen. et le rasoir ne passera point sur sa tête. Amen. Comme elle restait longtemps en prière devant l'Éternel, Amen, Seigneur, merci. Élie observa sa bouche. Dernier verset. Anne parla dans son cœur et ne faisait que remuer les lèvres. Amen. Mais on n'entendait point sa voix. Élie pensa qu'elle était ivre. Oh, Nzambe na biso aza malamu. Oui, biso so toyebi histoire ya Anna. Toyebi histoire ya Anna. Mama nyonso, papa nyonso ayebi histoire ya Anna. Anna mobali na ye ezalaki Elkana. Azaki na mbanda na ye kombo na ye ezalaki nani? Penina. Bible ezoyebisaka biso ke Penina azalaki ko maltraiter toujours Anne. To ba citation ya Anne azalaki stérile. Anna moya bota ezalaki te. To ba Penina azalaki kuna toujours kotuka Anna. Tema azalaki kotuka Anna azalaki ya kolela. Tango nyonso Anna azolela. Bible ezoyebisa biso ke Penina azalaki toujours kotuka Anna. Azalaki toujours kotumbola Anna. Azalaki kolakisa Anna citation na ke Anna yo oza stérile. Anna yo oza na bana te. Peut-être Anna soki alingi atinda mwana ya Penina kenda kosombela ngai eloko yo bota te kende mpe kobota oyo yo po tinda ye. Toba Anna azalaki toujours, toba Penina azalaki toujours kotuka ye. Eza na bato penza ke bayebi kotuka abeteli kaka maloba moko. Yo moko déjà oza déjà détruit. Toba citation Anna ezalaki ke Anna azalaki stérile. Yango ezalaki kosala ke Anna chaque fois azalaki kolela. Anna azalaki kolela toujours. Malgré amour ya mobali na ye. Po Bible yebisi biso ke mobali ni azalaki kolinga ye makasi. Malgré amour ya Anna, malgré amour pardon ya Elkana vers moi si na ye, Anna azalaki kaka satisfaite. Anna azalaki na manki moko. Anna azalaki na trou moko na motema na ye. Ke trou wana bolinga mobali na ye ekwa kozipa trou wana te. Peut-être peza kana yo mama nanga.
eza na bato oyo batukaka yo, eza citation moko oyo esalaka yo pasi, citation moko ewumeli des années echangeaka te. Osenti ke bato bayebi ke citation ezana me bato basaka kuna bazolobela kaka ma citation wana epai na yo. Bazotuka yo to ba faiblesse ya ana ezaki stérilité. Peut-être yo pe na pokwa lelo oza pe na faiblesse moko. Que faiblesse wana ke bato na place ba confortable ba pesa yo kimia ou bien ba consoler yo mais bato baza kuna po ba tuka yo toujours. Bible ça biso ke Penina asa ko tuka toujours ana. Asa ko se manquer ko humilier ana. Et ça pe na maman moko pe papa moko na pokwa lelo asa humilier. Tema asa humilier ma misu nezo salini ezotanga toujours. Papa moko aza kuna azwaka musala te. Mwasi ni azo humilier tombo me di pourquoi. To batema mwasi déjà ayebi ke faiblesse a mobali. Ke azwaka musala te ou bien azo kwa kozwa musala te. Mwasi azo humilier toujours mobali. Mobali wana moya lobeza te po liboso mwasi na aza faible po azo memata lipa na ndako te. Mobali azo sanini azo lela. Eza pe na mwasi moko alobi te tika na bala. Nzamba pesi e libala. Akanisi kete tango na kota na kati ya libala na kozala consoler. Tango na kota na kati ya libala na kozwa kimia. Mais mwasi na banda akota na kati ya libala na place azwa kimia, mwasi na zolela ka toujours. Mwasi na zo sanini azolela kaka toujours. Tozomana ke histoire Ana zaki akolela. Mobanya lobi, est-ce que bolingo onga na pesa kayo? Vaut mieux pas que difficile. Ah, ça ba citation mususu. Ata moi ça zo peso amour. Ata mo pas zo peso amour. Et ko consoler mutema na yoti. To ba bolingo mokili. Et ko remplir mutema na yote. To ba manki na yo wana, ata mwasi no apesa ko bolingo, ata mupai no apesa ko bolingo, mais manki na yo wana, muta ko remplir ngoka kezana ni Jésus Christ Nazareth. Tozo mona ke ana zaka kolela. Ana toujours kolela. Des années zoleka ana zolela. Penina pe kuna azo toujours ko humilier ana. Et ça na mwasi moko aza kolela. Par rapport à banane moso na zolela, moi nangai, ou banana ngai, bakoti na drogue, banana nga, bayoka kate. Moi so na zolela tongo midi pourquoi? Magé mobali nazo consoler memu bolingwa mobali zoko kako ko remplir trou wana te oza na kati ya mutema na ye. Mama wana azolela pona mobali na ye. Magé bana bazo pesa e bolingo. Me bolingo bana ezo remplir tout wana te oyo ezaka ta mutema ne pona mobali na ye. Mais lelo na eko memela yo solution. Te lelo na eko talisa yo muto akoko remplir mutema na yo. Lelo na eko lakisa muto akoko pangusa ma miso na yo, pe akoko remplir mutema na yo. Muto wana zanani Jésus Christ de Nazareth. Tu comment l'attitude ya Ana. Ana tema bazaki ko pini azo tumbola e. Ana un moment lobi assez c'est assez. Mutumoko comme trop c'est trop. Mutumoko comme trop c'est trop. Il y a un temps pour tout. La vie il y a un temps pour tout. Ce qui yomoko ozu décision te pour la citation na yo. Mutako zwela yo ango azati. Ana lobi na lela les années zoleka nazo zwa mwana te nazo bota te na sepel na attitude oh ana zwaki bibe biso après qu'on manger pour chaque fois oh ana nyaka ke na silo pinina zeka toujours kuna kotuka ana to beza na bato tant bazo mona yo so ke na présence en Nzambe bazo tuka bazo rappeler kaka passer na yo po yo lemba baza ba penina tant bazo mona ke yo zo avancer azo tuka azo tindika azo poussa yo zonga kako reculer batande ngona babenga bango ba penina bébé biso chaque fois oh ana azo bango makwa kende nakati
na temple na Shilo. Penina, il faut se manquer na ye. Penina, il faut tout cailler. Pourquoi Penina za kosala ndengwana? Pour Anna a concentré, à la concentrer na présence en Nzambe. Ah, bien aimé nanga. Yeba ke tango mutu, azotali soka ka passé na yo. Oh yo sala boy, oh yo zong sa boy. En réalité mutuana, azolinga yo to bima na pensé na passé wana. Azolinga kaka yo tika la ka na passé, na mabe oh yo sala. Pourtant on kwa na présence en Nzambe, on kwa sus propriété. Baza ba penina. Ba penina baza ebele. Baza ebele. Tanga zomo na yo zotel ma pour saler la Nzambe. Il faut ya kaka loba kaka maloba moko pour a décourager yo. Ba penina. Il faut tali so kaka faiblesse na yo. Faiblesse na yo na tango yo kaye. Olembi, olobi ah. Ce qui a lobi, ah j'ai pas rien au tiki. Mais na sepele qui na attitude à Anna. Anna lobi non cette fois-ci. Te loba non cette fois-ci. Maman, papa, loba cette fois-ci. Ah, cette fois-ci, Penina, na kopé soli sous lito inangate. Te Penina, cette fois-ci, na kopé metete, oh, maloba na yo, e brisé mute mananga. Bible lobi après kolia. Après komela. Bible tali sipso ke, ana telemi. Ah, na poko alelo bibi nzamba lingi mwasi moko atelema. Ya zakuna aza déjà prêt pour pa musoma amisu. Mais azo c'est l'attitude moko epai na yo. Azo c'est l'attitude moko oyo fozwa. Azo c'est la yo fozwa décision moko otelema. Bibi ebisi biso. Ana après kolia, après komela, Ana s'est levée. Telema. Telema. Tenalubi na yo telema. Malgré oza stérile, malgré oza malade, oza na maladie, malgré ozangi musala, malgré, mais na poko elo nzamba lobi telema nanu. Te na poko elo nzamba lobi telema nanu. Te yo banana nuko telema. Après nzamba kosala oya yo telema. Kotala lisusu penina te. Kotala te batona balobela nga boye. Kotala te batona baseka kanga. Kotala te batona balobaka nga na yebi koloba te. Kotala te batona balobaka ke nga na koko avancer te. Kotala bango te batona nyos pasa banani ba penina. Soko bani kotala bango. Moye osopa mutema no liboso nzambe ezate ndenge sengeli. Yango mutezaki o manke Ana. Ana tema zaki koyoka penina. Tanga zona présence en Nzambe. Azota isa na place atal sanzambe citation na ye. Asakota isa nzambe tala penina. C'est assez. Tokominata ya kotika ba penina derrière nous. Ya kokene liboso. Telema kende na Shilo. Shilo eza na présence en Nzambe. Telema kende na Shilo. Cette fois-ci Ana lobi. Na kotelema na okena Shilo. Mais na kotel sanzambe lisusu te penina. Mais na ko présenter Nzambe citation nanga. Anna lobi cette fois-ci. Est-ce que ça la maman moko na oya zui décision? Oya moko afani kasi na lobi te. Nakina na présence en Nzambe. Natali sa Nzambe Nzambe tala kinga na salinga boy. Nakina na présence en Nzambe tala Nzambe tala nga na za maladie. Tala nga na za boy. Mais moi so na poko elo Nzambe lingi zwa décision telema. Magena ma misu na yo telema kaka. Magena ma misu na yo sala nini? Yo telema kaka. Bible tesi biso ke Ana a telema kaka na ki wapi? Na Shilo. Cette fois-ci Ana a présenté Nzambe. Citation na ye. Atalisi Nzambe affaire na ye. Na pokwa lelo mama nini oyelelisaka yo? Mata na Shilo. Na poko lelo papa nini oyelelisaka yo? Te mata na Shilo. Na Shilo wana eza isika Nzamba kopangusoma misu. Na Shilo wana eza isika Nzamba kopesa yo solution. Tem na biso ezali femme ne pleure pas. To olela. Mais lelo Nzambe atininga na koyebisa yo telema. Kola lisusu te. Siko yo telema mataka kana Shilo. Telelo
kotika kolela liboso ya Penina te. Lelo yo telema kende ka na Shilo. Yo kaka yo telema, yo kaka sala geste na yo. Sala première pas na yo. Ya ko telema, ya ko kende wapi na Shilo. Na Shilo za na présence en Nzambe. Na Shilo za sikana okozwa solution ya vie na yo. Na Shilo za sikana onzaba ko pangusa maya mesu na yo. Tozomona Anna ake na Shilo. Bible dit que Anna kei na Shilo mutema na ye ezaki entristé. Ezana ndeko moko mutema neza attristé na pokwa lelo. Ezana ndeko moko mutema neza attristé. Chaque fois que tu as une citation, tu as attristé. Chaque fois que tu as une attristé. Ah, maman, on a zolé la pona ndakunaye. Ah, papa, on a zolé la pona vinaye. Ah, papa, on a zolé la pona moisinaye. Papa, on a zolé l'ensemble jusqu'à quand. Ah, papa, on a zolé l'ensemble jusqu'à quand. Oh, papa, on a zolé l'ensemble santé nanga. Ah, nazo bella. Solution pour utawapi. Papa, on a zolé là. Azolela maman azolela pona ndaku na ye pona santé na ye azoba nzambo pesinga mwana opesinga libala mais nazobota te maman azolela lokola Anna. Ah papa azolela lokola Anna mais na biso telema kene na Shilo. Solution eza na Shilo. Ah solution eza na Shilo. Bolingwa mokili oyo ata mutu apesi yo amour ndenge nini mais trou oyo za nango susi na oyo za nango mutu akokosisa ngo kaka eza Jésus Christ de Nazareth. Yango nalingi ozwa attitude ya bien telema na prière, telema na méditation ya liloba, telema kena na présence en Nzambe kuna na Shilo ezesika Nzambe akopangusoma miso na présence en Nzambe ezesika na présence en Nzambe Nzambe akopangusoma miso. Citation azaki stérile. Eloko ezaki kolelisa Anna ezaki kozanga kobota eloko nini ezolelisa yo ou bien eloko nini oyo elelisaka yo. Eloko nini oyo elelisaka yo papa, eloko nini oyo elelisaka yo mama. Nangi na annoncer les bonnes nouvelles kolela lisusu te. Jésus Christ t'aime na poko lelo Jésus Christ aye po apesa yo solution mais oyo azozela na part na yo telema kende na Shilo. Na uti koloba ke Shilo c'est dans la présence de Dieu. Tangu yo ko telema okoya na présence en Nzambe okoloba Nzambe regarde ozotalisa Nzambe susi na yo ozotalisa Nzambe problème na yo ezesika Nzambe kopangusoma miso. Femme ne pleure plus. Ah femme ne pleure plus. Ah papa kolela lisusu te. Oh mokonzi na yo atelemi alobi azokota likambo na yo kolela lisusu te kolela lisusu te. Ah l'Éternel alinga pangusama miso mama moko na pokwa lelo. L'Éternel alinga pangusama miso papa moko na pokwa lelo. Ah ne pleure plus. Ah ne pleure plus. Ah kolela lisusu te. L'Éternel est vivant. Oya pesa ki Nzambe oya pesa ki Anna Samuel azakuna pesa oya posa mutema na yo mais oya lingi yo telema kaka kende na Shilo sopele mutema na yo peut-être au priaka. Il y a des prières. Il y a des prières et des prières. Na uti ko beza ba prière na ba prière. Anna zako ke na Shilo tango nyonso. Mais Samuel azaki koyate. Aïe maman Anna zako na Shilo. Mais tant Anna zako na Shilo azaki déjà brisé. On sentit que nani Penina asia boukiye. Penina asia détruit mon tema na ye. Combien de fois oyo soko telemi pour ça lelo kwa malamu. Mutuka ke foya. Il faut yaka pour baby sa morale na yo. Mutola kaka il faut on sentit que muto sona mutola kaka il faut lancer au maloba moko o détruire mutema na yo. Bazo zong so kaka na passé na yo. Yango o Penina zaki ko sala.
Menangina ebisa papa mama moko. To comme les sous tante ya kopesa penina matoi. To comme sous na tante ke penina, to pesa matoi ne fait pas penina. To comme inata ya kotelema, pe ya kokena shilo. Ezesikara onza makopangusa ma misu na yo. Ko la liboso ba enemi na yo te. Lela liboso l'Éternel. Yene muta pangusa kama misu na biso. Yene muta yebi souci a mutema na biso. Bible yebisi biso ke Anna ayebisi Nzambe Dieu vois combien je suis malheureux. Vois combien je suis malheureux. Sopela Nzambe mutema na yo. Talisa Nzambe citation na yo. Aza kuna kwa panguso ma misu. Nzambe alinga pangusa ma misu a mutu moko. Nakata shilo dans la présence de Dieu on dort pas. Na présence en Nzambe tola la kate, mais na présence en Nzambe tokenaka ko prier. Na présence en Nzambe tokenaka sopela Nzambe mutema na biso. Totali saka Nzambe o isa souci a mutema na biso, ya mwa biso totali saka ngo Nzambe. C'est ça que Anna a fait. C'est ça que Anna a fait. Anna tali Nzambe. Je suis malheureux. Je suis malheureux. Anatali Nzambe, je suis malheureux. Je suis malheureux. Et c'est la maman moko aza malheureux. Tant azota la famille naye, elle est malheureux. Tant azota la bana naye, elle est malheureux. Tant azota la bande kona, elle est malheureux. Azolela. Mais na lingi naye apona talisa mwasi moko. Ne pleure pas. Ne pleure pas. Ne pleure pas. Jésus-Christ t'aime. Peut-être au kanisi pourquoi ma kambozo elanga elakisi kenzamba linganga te lelo na yeko ebisa yo même dans cette na situation oya passe Jésus-Christ t'aime. Même na kata désert Jésus-Christ t'aime. Même na kozanga musala Jésus-Christ t'aime. Même na kozanga bana Jésus-Christ t'aime. Ne pleure plus. Ne pleure plus. Telema lukanzambe. Telema lukanzambe. Zwa décision à lukanzambe dans ta vie. Okomona loboko nzambe. Ana suka kiwanate. Ana lobi. Vois combien je suis malheureux. Talisa nzambe ba citation na yo. Talisa nzambe posa mutema na yo. Kende liboso nzambe. Yene mtakopa nsoma misu. Okansa ki kende kwa opansoma misu mena ko ebisa yo muto opansoma miso esaka Jésus-Christ de Nazareth tawya pansaka ma misu asuka kana opansama misu te mais a restauraka apesaka vie a restauraka tanga pansama misu na yo azo restaurer bomoy na yo azo restaurer vie na yo azo restaurer santé na yo a restaurer banana yo azo restaurer libota na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. On a prié longtemps. On a prié longtemps. Bible c'est tellement on a prié longtemps. Malobesi la qui est toba voix les Jesus koyo kanate. Que prophète Eli akanisa ke anazaki alangwaki. Oui ebisande komoko na langwe masangate. Na langwe ne molimo mo santu na ngina sopela nzambe ne motema nanga na limite yo opangsanga ma misolelo lobe okocholanga me na ye na présence nzambe yene mutako pangusanga ma misu yene mutako akogeri ba blessure nanga mutamo kiloko ko consolenga lelo me demain okocholanga mais cette fois-ci je me lève na ke na présence nzambe yene mutako geri motema nanga yene mutako pangusanga ma miso yene mutako pangusanga ma miso atelema lobana nzambe pangusa ma miso nanga na mama obana kotalisa nzambe posa motema na yo na mama obana kotalisa nzambe posa motema na yo yebisa nzambe je suis malheureux l'Éternel je suis malheureux talisa nzambe citation na yo lobana nzambe pangusa ma miso lobana nzambe suis mes larmes lobana nzambe pangusa ma
miso. Ah, bangusanga ma miso. Je veux voir ta main. Je veux voir ta main. Nzamba ana. Aza nzambe na biso. Bible lobi. Nzamba aza le même. Oyo azalaki lobi. Aza lelo. Puis akozala toujours. Lo. Amen. Lo. Merci. Lo. Cette fois-ci, Anatelemi, hakena présence en Nzambe. Ena sa mutu moko. Kolela te. Citation na yo wana okokufa na ngoti. Peut-être za cheme moko on Nzambe azolekisa yo. Peut-être eza nzela moko on Nzambe azolekisa yo. Eza kaka pona bolamu na yo. Mais lève-toi. Kopesa lito ino lisu c'est pas peninate. Tellement que na Shilo. Na Shilo. Et c'est la présence en Nzambe. Ata batu baseki yo. Yoko tala batu anate. Metale la Nzambe. Metale la Nzambe. Loba Nzambe pangusa ma misunanga. Loba Nzambe pangusa ma misunanga. Loba Nzambe pangusa ma misunanga. Et c'est la mwasi moko. O azolela. Et c'est la mubali moko. O azolela. Mais na ina notion les bonnes nouvelles. Na ina notion les bonnes nouvelles. Nos bonnes nouvelles ezali que Jésus que c'est Nazareth akopangusa maya miso na yo. Soko croire au lobby amen. Soko croire au lobby je reçois. Soko croire au lobby wananga inde. On Nzambe azopangusa maya miso na pokwa lelo. Amen. Ce que ça loba c'est moi. Ah, c'est moi. Ah, c'est moi. Ngai nzaba ko pangusa ma misu. Ah, c'est moi que Dieu va essuyer les larmes. Peut-être pas tout baloba na yo. Pardon, oti kana nukoyoka te, monta loba no je t'aime. Mais na pokwa lelo, na ina iso Jésus qui se t'aime. Ah, Jésus qui se t'aime. Ako pangusa ma misu na yo, ako restaurer bon moi na yo, ako restaurer yo, ako peso Samuel. Pona anezala ki mwana, mais pona yo peut-être za musala, peut-être pona yo za santé, peut-être pona yo eza restauration. Loba Jésus je t'aime. Oh, le bon Nzambe, merci. Ah, le bon Nzambe, merci. Ah, et c'est la moi, c'est mon corps. Et moi, on te ne ko prier. Ah, te que ne ko prier. Oh, le bon Nzambe, panso moi, misu. Le bon Nzambe, yo sale la ki ana. Ngape na telemi dans la prière. Et si mes larmes. Et si mes larmes. Ah, nazana pose à Samuel. Peut-être pour na sa santé. Ah, et ça, dans moi, on te prier. So qu'on s'est concentré. Nous avons conseillé au bon l'amour. Mama yebsa nu mwana. Yebsa nu mwana. Le balabana, bati qu'on a nu mwa muke. Et ça moment moko très spécial. Et ça moment très spécial. Mon livre santo merci. Et ça moment très spécial. Ah papa cause la distraité. Butali sanzambe muposa mutema na yo. O elisaka yo longtemps. O elisaka yo longtemps. O elisaka yo longtemps. Lo bananzama panso ma miso. Ah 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 ya pansa ki ma miso ana. Ah pansa ma miso na yo. Oya pangusa ki ma miso ana. A pangusa ma miso yo. Ah femme Jésus t'aime. Ah femme Jésus t'aime. Ah femme Jésus t'aime. Kotika na condamnation te. Ah te kotika na condamnation te. Bible lobi. Kokansa Jesus na makambo ya kalate. Ah kokansa Jesus na makambo ya kalate. Ah nzaba linga pesa mutu moko solution. Ah les choses nouvelles sont là. Lève-toi. Lève-toi. Kende na Shilo. Mata na montagne. Na montagne ko mata monda na prière. On commence na montagne na prière. Ah monta, na montagne c'est la prière. Shilo c'est dans la présence de Dieu. Et ça la maman moko alinga mata na présence en Nzambe. Et ça maman moko alinga mata na présence en Nzambe. Et ça papa moko alinga mata na présence en Nzambe. Amen, amen, amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Amen, amen, amen. Ça mesdames azama lam. Shilo. Osika anazwa ki solution. Ezesika oyopo kozwa solution. Esika anazwa ki solution. Ezesika oyopo kozwa solution.
Ah, na Shilo, c'est dans la présence de Dieu. Loba Nzambe, essuie mes larmes. Loba Nzambe, essuie mes larmes. Na kombo na Yesu. Bozo kanga bien. Na kombo na Yesu. Merci. Est-ce que image ezali? Kimi? Amen, amen, amen. Oh, Nzambe na biso aza makasi, aza malamu. Nzamba ana. Soki image ezali, soki bozomona nga bien bokomela nga s'il te plaît. Po epai na nga nazomona un peu 5 sur 5, merci. Nzambe na biso aza malamu. Te tozomata. Loba Nzambe essuie mes larmes. Essuie mes larmes. Posa mutema no eza nini. Posa mutema no eza nini. Telelo tozokende ko prier. Telelo na tozokende ko prier. Nazo ninga mama moko a prier nanga elongo. Oya pangusaki Ana. Ma misu aza capable ya kopanguso ma misu. Lève-toi. Monte-toi dans la montagne. Kende na temple. Na temple c'est dans la présence de Dieu. Kende na temple. Kuno kozwa solution ya vie na yo. Kuno kozwa solution ya bomoi na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Merci Seigneur. Zabalingi mwasi moko. Atsuka kaka na temple te. Asuka kaka na silio te. Mais Nzamba lingi que moi son appel afana na sia makolo na ye lokola Marie afana ki na makola Yesu lokola Marie afana ki na makola Yesu lokola Marie afana ki na makola Yesu wana tozana Luc chapitre 10 verset 39 à 49 tozotala Marie Yesu Masia tanga sali entrer na kati ndaku ya Marthe. Marthe a kena kuzi azaki agité, mais Marie a comprendre qui pona zo solution ya vinanga pona muto pamusanga ma misu ifona fana na makola Yesu. Marie afana ki na makola Yesu. Bible yebisi biso Marie afandi na makola Yesu azaki koyoka oyezaki maloba na Nzambe eza na mama moko na place ofanda na makola batu na place ofanda oyokaka mbatu bazotonga fanda na makola Yesu oyoka liloba na Yesu oyoka liloba Yesu. C'est la parole de Dieu qui va transformer ta vie. C'est la parole de Dieu qui va changer ta situation. C'est la parole de Dieu. Amen, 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 amen. Oh, Nzambe na biso aza malamu. Nzambe alinga visiter moi si moko na pokwa lelo. Nzambe alinga visiter mobali moko na pokwa lelo. Nzambe alinga visiter mobali moko na pokwa lelo reka baba shindereke. Nzambe alinga visiter mwasi moko na pokwa lelo reka baba shandareke sandayaka. Oh, zala disponible Nzambe alinga visiter yo. Alinga pamusa ma miso na yo. Oh, olela longtemps. Tango la kolelaka. Na miso bato sekaka. Mais quand tu dors, tu pleures. Na pokwa lelo reçois ces paroles. Okolela lisusuté. Pesa kaka bomo ne pas Yesu. Pesa kaka citation ne pas Yesu. Le temps est arrivé. On Nzamba linga pangusa ma misu na yo. Le temps est arrivé. On Nzamba linga changer histoire à bomo na yo. Ne pleure plus. Bible lobby. Mon enfant, donne-moi ton cœur. Pesa Nzambe motema na yo. Pesa Nzambe citation na yo. Le temps est arrivé que Nzamba changer histoire ya bomo na yo. Nzamba changer combo na yo. Banakoloba Dieu change mon nom. Banakoloba Nzambe change mon nom. Mata na silo eza na présence Nzambe. Et si ko kozwa solution na yo, eza na silo. Loba na Nzambe sume lame. Ya combo na Yesu Masia. Il y a un temps pour tout. Soki Ana afana kayoka penina. Soki Ana tikalaka koyoka penina. Mais Ana ngaka kena chilote. Il y a des citations bazo tuka bazo sekayo. Bango bazo kasa bazo humilier yo. Au contraire, bazo tindi qu'on a présence en Nzambe. Tena répété. Et ça la batu mususu bazo sekayo. Et ça la batu mususu bazo humilier yo. En réalité, bazo tindi kayo na présence en Nzambe. Yango ngala saka na attitude moko. Quand bazo sekanga, quand bazo humilier nga.
Tant que bazo sekangai, tant que bazo emilenga, oui na kolela po naza mutu, me batindi kakanga na présence Nzambe, me batona wa babosa naka, batindi kakanga na présence Nzambe, na ina ibsande komoko boye, tant que bazo emilie yo, tant que bazo seka yo, tant que bazo mona ke yo suki, oza inutile. Na ina peso conseil moko, ou bien secret moko, ko répondre bangote. Yo sala nini? Kende na makolo ya Yesu. Kende kaka na Shilo, kende na makolo ya Yesu. C'est lui qui va changer l'histoire de ta vie. C'est lui qui va changer l'histoire de ta vie. Muta oko pansoma misu lelo. Melobi a ochola yo. Mais soko kena makolo ya Yesu lokola Marie. Marie takamoni Yesu masi a koti. Alobi cette fois-ci. Nga il faut na fana kana makola mutoyo. Il faut na fana na makola mutoyo. Pona makola mutoyo na kozwa solution ya bomo inanga. Pona makola mutoyo ata muta imilienga. Humiliation ana. Tanga nzo kutanga na makola nani? Ya Yesu. Ya ngozo santi batu mususu. Plus ozo sala mabe, plus mutona zo avancer. Secret mutona zanini. Yozo kazare mutwana azana bar me mutwana zane na makolo ya Yesu. Mama fana na makolo ya Yesu, papa fana na makolo ya Yesu. Tango bato ba sala mabe, ba peni na tango bazoya, en réalité bazo tindiko sous na présence Nzambe. Bazo tindiko na présence Nzambe. Et c'est la batu mutu moko koma. Ah, je ne plairai plus na kolela lisusu te. Na kofana cette fois-ci, na kofana na makolo ya Nzambe. Comment na kolela lisusu te atabo choli atabo fingi boza ba penina oui na lela oui bo sekanga mais cette fois-ci na su décision na kena makola nani ya Yesu na makola Yesu Yesu akonsenyenga Yesu akodirigenga Yesu akorientenga akopamusanga ma miso tango bino bozo chola Yesu azopamusa ma miso tango bino bozo finga Yesu azoba ma fille ne parle pas ne répondis pas moi je suis avec toi moi je t'aime to bana bino bozo kasa bozo tuka mutwana en réalité mutwana zozo consolation na ye et pas Yesu et c'est la mutu moko nzamba zo consoler motema na pokwa lelo et c'est la maman moko nzamba zo consoler motema na ye ah femme ne pleure pas. Jésus-Christ t'aime. Oya sarela ki ana, il est capable de faire asina na bomo ina yo. Oya sarela ki ana, aza capable de kosala ngope na vie na yo. Moi si connais la te, lève-toi, va kene na Shilo. Lève-toi, va au Shilo. Na Shilo, c'est dans la présence de Dieu. Kene na makola Yesu. Fana kaka na makola Yesu. Kofana makola Yesu, et ça dans la prière, et ça dans la méditation de la parole. Ozofana kaka na maloba na Nzambe. Tango mutafingi yo Olingo répondre, Yesu alobi ko répondre te, ma présence est tout. Il y a une onction divine, il y a une onction divine. Et si quand yo famille ko se la distraite, Nzamba zo localiser yo, Nzamba zo localiser yo. Ah te Nzamba zo localiser yo. Et si quand yo famille, Dieu te la zo localiser yo. Et si quand yo famille, Nzamba zo localiser yo. Quand Nzamba pesa ki nga temi oyo, alobi na nga, ezala mwasi moko alelaka, ezala mubali moko alelaka. Va lui dire, moi je t'aime, rekababa, shinde rekababa. Chante-lui merci, il y a une onction divine. Femme ne pleure plus, ah ne pleure plus, les revenir, ton Dieu a son solution. Ouvre ton cœur, ouvre ton cœur, ouvre ton cœur. Bible lobby, mon enfant, donne-moi ton cœur. Le temps est arrivé que Dieu va rendre yo justice. Nzambalinga honore mubali moko, Nzambalinga honore mwasi moko. Oya honora ki ana na chapitre 1 ana zaki ya kolela, mais na chapitre 2 ana zaki mutai sengo yebisa batu wana bozo sekanga pour zakaka na chapitre 1 bozo sekanga pour zakaka na chapitre 1 mais na chapitre 2 boko sekanga ite ngane mtu nakobana ko seka na joie yebisa mutu wana za ozo finga nga
po naza na chapitre 1 naza na chapitre 1 naza na chapitre 1 mais kala mingi te nazoke na chapitre 2 nazoke na chapitre 2 na chapitre 2 eza susu makambo kolela te na chapitre 2 eza na makambo nde louange reba baba Nzambe na lola zalo aza munene oyo penina bosanaki ke chapitre 2 ezali oyo penina bosanaki ke chapitre 2 ezali oyo penina bosanaki ke chapitre 3 ezali eza na bato balelisaka yo baza spécialiste na kolelisa yo poza kaka na chapitre 1 poza kaka na chapitre 1 awa babosani ke chapitre 2 ezali chapitre 3 ezali mwasi ya Potifar ntango akoselaki Joseph likambo ayebaki te ke Joseph wana ezali soki chapitre deuxième épisode na ye po premier épisode na ye bandeko na ye bateki ye deuxième épisode na ye ezalaki ke ye mwasi na ye mwasi ya Potifar akoseli ye makambo troisième épisode ezalaki ke ake na prison mais oyo mwasi ya Potifar abosanaki ke quatrième épisode ezali que troisième épisode ezali na troisième épisode na quatrième épisode Joseph a comme ministre na deuxième épisode anazwi Samuel ezana mutu moko na pokwa lelo nzambe azo changer chapitre ya vie na ye nzambe azo changer chapitre ya bomoi na ye femme ne pleure pas penina bosani ke premier chapitre ezali penina bosanaki ke premier chapitre ezali penina bosanaki ke premier chapitre ezali mwasi ya Potifar bosanaki ke azalaki koaccomplir volonté ya nzambe na bomoi ya Joseph ezana bato mosusu baosala mabe baolelisa yo en réalité nzambe azotindi mabe wana nzambe akobalusa yango eokoma bien ozalaka na avantage na yo pendant lelo femme courageuse oyo nga naza na bimi je plairai nalela naozonga kutu mwasi mana nalela me naye koyeba na 2018 après kobima na ndako ndeko nanga que j'aime beaucoup soki que Dieu te bénisse ma fille ndeko nanga ya mwasi nazwi ndako mobala tikali na France pardon na bana batikali na France nga moko siko na kata mboka o na ndako nga moko je plairai. Il y a des gens qui parlaient bazo loba oh bango babosana ki nazaka na makolo Yesu je plairai. Nzamba lobi tu pleures pourquoi? Na bani ko ebisa Nzambe regarde Dieu Nzamba singa to okoza sus na tawala te que regarde muto lobi boye nazaki nazo former yo omoni citation yozoleka Dieu te forme Nzamba zo former azo peso taille yo yango ma misu no wana tu vas le témoigner aussi. Dieu m'a dit tu es une femme courageuse. Tu es une femme courageuse. Ozamubali moko courageuse. Et si kayo uta, ezaki musika, mais si kozo kene na Nzambe et comme déjà pembene, ne pleure plus. Éternel tout puissant ne pleure plus. Ndeko nanga ne pleure plus. Penina bosanaki que deuxième épisode ezali. Et nina bosanaki que tango zotala tant tozaka na kaye to balusaka ngo boye mais bato batala kaka page oyo na oyo
mais babosana quelque page mususu ezali siko soki na lakisi bino boye bokomona oyo bakomi awa mais oyo eza na nsima oyebi te. C'est ça que Dieu va faire dans ta vie. Dieu va changer ta vie. Dieu va changer ta vie. Il va changer ta situation. Après ça au combo sika et commence déjà à te donner un nom nouvel. Azoba déjà ko pesa au combo moko sika yebisa penina yebisa batala basika kayo. Cette fois c'est ça bango. C'est le premier épisode. C'est normal, c'est normal, mais attention, deuxième épisode, Ezali. Na deuxième épisode, ana baniko kumisa nzambe ana baniko kumisa nzambe après nzambe kopangusa ye mamisu ana baniko kumisa nzambe nazo prophétiser na pokwa lelo ezana mwasi moko mubali moko azobana deja kokumisa nzambe na bolam onza mazo salela ye azobana deja kokumisa nzambe na restauration nzambe mazo sana vina ye azobana deja kokumisa nzambe na changement de nom onza mazo pesa ye loba je reçois ate loba je reçois. Il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour tout. Bible le besoin d'attendre qu'on est là. Et après d'attendre, il y a qu'on seka. Mais cette fois-ci, Dieu va changer ton nom. Dieu va changer ton nom. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. On a changé qui comme moi Jacob. Jacob a comme Israël. On a pas ça qui m'a mis sur Sarah. On a pas ça qui m'a mis sur Sarah. On a pas ça qui m'a mis sur Sarah. Ako pas ça m'a mis sur Nayo. Oya pangusa ki ma misu ya Ana ako pangusa ma misu na yo fanaka na makolo na ye ko pesa suite na ba mauvais parole ya batute ko répondre bangote ko tala penina te penina ko pesa yo retard penina ko pesa yo retard penina za pesa retard penina ko pesa yo retard ezana maladie wane ko pesa retard mais cette fois-ci là-bas je suis plus malade mais je suis guéri je ne suis plus malade je suis guéri je ne suis pas malade je suis guéri dans la citation na yo banako prophétiser banako prophétiser c'est toi qui es le prophète de ta vie banako prophétiser nazamutu nazamukilate caché wana obatu ba pesa kayo refuser ngo Zwa caché en Nzambe. Tu es un créateur merveilleux. Ozamutu, ozamukilate, obatwa lobakana yo refusé ngo. Mais o parole lobby, ozamutu, ozamukilate. Dieu va essuyer tes larmes. Zama kupangusa ma misuna yo. Nazo prophétiser fona yo. Le Dieu d'Abraham. Ah, le Dieu d'Abraham. Ah, le Dieu d'Abraham. Oya pangusa ma miswa Sarah. Oya sekisa Sarah. Ako sekisa yo. Oya sekisa Anna. Ako sekisa yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Et ça je reçois. Anna Lobby. Grâce au Seigneur, j'ai de la joie plein le cœur. Grâce au Seigneur, j'ai la tête haute. J'ai péri de mes ennemis. Je me réjouis. Dieu me secourt. C'est Kanayo ko sekaya isengo. Ezana 1 Samuel chapitre 2. J'ai péri de mes ennemis. Maladie oenyokolanga esili. Freinage et freinanga longtemps et que loba na freinage wana lobanza mapango singa ma misu j'ai péri de mes ennemis. Tala ennemi na yo peut-être ennemi na eza freinage eza blocage eza pauvreté loba na bango c'est fini lelo to comme na épisode idée eza makambu ya louange ba tant mutazo sa louange eza ponza basalela ki bolam. Je péris de mes ennemis. Grâce au Seigneur, j'ai les têtes hautes. Nzamba tomboli ma moto ya mutumoko. Nzamba tomboli mutu ya mutumoko na pokwa lelo. Nzamba pambola ndeko moko. O azalaki na biso na pokwa lelo. Tia mutema boko na mutema na prier.
L'Éternel Tout-Puissant, j'ai béni ton nom. J'ai béni ton nom. Merci Seigneur. Moi-même, je suis béni. Merci Seigneur, tu as changé ma vie. Merci Seigneur, tu as restauré ma vie. Merci au Pamusinga ma misu. Osuki na kupamusanga ma misu te. Olobi na ngako linga kanga. Ata mutamukila linga te. Mais toi, tu m'aimes. Ezapelo kulolenge moko. Ndeko moko lelo. Tu as consolé son cœur. Tu as consolé son cœur. Merci Seigneur. O consolé mon tema ndeko moko. O consolé mon tema ndeko moko. O chargé comme moi vie na ye. O chargé comme moi bomo na ye. O chargé comme moi parcours na ye. Au nom puissant de Jésus-Christ. Pangusa ma miso abala na yo. Kumama na libia na libela. Na recommandé poko na maboko na yo. Zwa kontola nyoso. Consoler le cœur. Que paroles oyo. Atasuki to si life. Mais que ces paroles commencent à changer la vie des personnes. Oh balandi biso béni. Oh bakolanda biso après béni aussi. Oh na kombo na Yesu Masia. Amen, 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 amen. Nzambe na lola zwa lokumu. Merci pour la présence Nabino. Nzambe na lola batela ndeko moko na moko ozaki na poko lelo. Na ila bisa ndeko moko Yesu alingaka yo. Ata citation matelion nini. Ata citation wu million nini. Na odi koloba kane na Shilo. Shilo eza na présence Nzambe. Fanda na makolo Nzambe, po Nzambe instruire yo. Nzamba lingaka yo. Que Dieu vous bénisse. Ceux qui sont zongité, donc vous allez sur awa dimanche. Ceux qui sont zongité, donc vous allez sur semaine prochaine jeudi. Nzamba pambola bino, partagez. Nzamba kobosa na akozanga ko pambola yote. Que Dieu vous bénisse. Bonne soirée. Que Dieu bénisse tout le monde. Merci pour notre présence Nabino. Merci pour notre présence Nabino. Bozaï Belé. Je vous aime tous. Au nom puissant de Jésus-Christ. Shalom, shalom. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Mokondi monene yokumame yokumama papa wakuma